Mesdames et messieurs, merci de nous avoir accepté de suivre cette émission Fever avec votre humble serviteur Bijou Grenadine, autrement dit l'Ordre national du Léopard. En tout cas, sur ces plateaux, toza bongo na euh, ndeko na biso Versailles oyo azali porte-parole ya euh, Ferre Gola oyo balingaka mingi kobenga mingi mingi Jésus de Nuance. Émission na bino Fever kaka ndenge tolingaka kosepelisa bino ba fidèle internaute na biso, toza wana mpona kosala bino ba fruit ya ba actualité euh, sur ce plateau ndenge nayebisi bino toza na Versailles. Bonjour Versailles. Ouais, bonjour Grenadine. Ouais. La différence. Ouais, bonne santé. Santé kitoko et puis nazo profiter ko remercier éternel Dieu le tout puissant pour vraiment pesenga santé kitoko yo défendre ba couleur génie musical ya muto azolongola soni. Oh, c'est vrai. Ngaye alongolaka soni. Asalaka na ngonga. Elongwe Nzambe ekomi ye. Et puis tango akitaka Ferre Gola. Attention, faut pas se moquer de Dieu. Nzambe basakanaka, faut pas komparaka ye na mutu, c'est pas bon. Oyebi ke naza nazaka na respect makasi envers Nzambe parce que soki nga lelo naza boye eza grâce na ye. Mais peut-être naolobaka vérité parce que Ferre Gola ntango akitaka, akitaka na kembo, abongolaka, apesaka esengo. Eza ko flatter star te, peut-être eza ko dénoncer ka vérité. C'est bon, merci beaucoup Versailles. Toyambaka Versailles. Nayamba Versailles, mais lelo nazongeli lisusu. Versailles abanda boulot na ye, cop na ye qui porte parole. Est-ce que repesa biso mwa briefing moko boye ya, ya parcours na yo? Ouais, briefing ya Versailles Petit Jésus eza par coïncidence. Par coïncidence nalekaka nzela ya vedette moko boye esakoti âge ya ménopause. Na otanga mpe kombo na ye te parce que Vedi vedette akota na kati ya âge ya ménopause. Par coïncidence, c'est-à-dire nalekaki na nzela ya vedette moko boye akota âge ya ménopause. Nani wana? Osite kombo na ye. Soki oyeba ye osite kombo na ye te, pourquoi pas oloba ba langage ya marque wana na kati ya ba internet boye, c'est pas bon. Oyebi ke na obanga na nga rien. Mais na otanga na nga kombo na ye te mpo na ofula ye. Attention, e yango ba oncle balelaka, ba mère balelaka. O Versailles yo, yo moko oyebi. Eza première fois te na yamba yo. Ba mère akoya boye. Gino Grenadine ozalaka makambo, oyeba yango. Oyo eza émission faveur, émission polémique dégâts. Na otanga na nga kombo na ye te. Est-ce que oyebi ke na Montfleury star ya kaka JB Mpiana? Na Montfleury, na quartier wana Montfleury. Nozobanga ye, omoi tozokima kima kima. Star ya kaka JB Mpiana. Po ezala vie wana, po abima chez ye. Faut aleka liboso apala JB Mpiana. Mais oyebi ke oncle abangaka ye mabe, oncle na yo abangaka ye te ba verset soki aye azalaka mabe mutu wana oyebi ye. C'est-à-dire que napesi vraiment mbote avec beaucoup de respect. Ouais. Na papa chéri JB Mpiana. Vrai star. Ce que mutu azo confirmer patron. Ferre Gola. Ah, Ferre Gola le padre. Sikoyo JB Mpiana papa chéri azwi temps ya kondima savoir faire. Donc, obanda boulot na Ferre Gola. epa ya pa nani? Tanga kombo na ye ko eza te, tanga kombo na ye bato ba comprendre verset ya uta wapi abimela wapi. Na expliquer yo ti. Na expliquer Ba leader moko boye akota, non, faut pas leader moko, faut bozala pe na respect ba leader, faut ozala pe na komikitisa. Moi soki moto abimisi yo, faut kopesa ye respect. Oyebi moto abimisanga eza historique na ye, faut kopesaka pe cité comme Nzambe aza le tout puissant, mais ye aza moto ya moki. Non, bref, hein, bref. Vieux mwaka na Montfleury. Hein? Bato tu bayebi ye. Abetaka pe musique. Hein, vieux mwaka na Montfleury, vedette mwaka na Montfleury. Pour na Montfleury star ya RGB. Ah, musicien, nga na nga journaliste ya Tembe. Donc vieux oyo azala na Montfleury, oyo toyebi aza grand prêtre ya tous les musiciens, c'est Koffi Olomide. Ah, yo moto otangi kombo na ye, ngai te. Toleka. Po yakangisaka bato. Oh, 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 te. Toleka, oyebi yango ozobanga toleka. Yo nde otangi kombo na ye. Ah, voilà. C'est-à-dire que ngai atangi na kombo ya mutu te. Ngai atangi na kombo ya mutu te, donc na par ça parier. Ouais. C'est-à-dire na banda carrière na ngai epa mutu otangi kombo Na nini? Na 2009, 2009, 2010, si je me trompe pas. Ve pas reconnaître yo po okoma olinga auto cité kombo na ye to nde alamba foi. On a kanda oyo moso baboyi, asala campagne ya mobali ya bien te. Anoloba toujours mabe na ye. Oyebi na ngai nasepela mingi tosola masolo ya qu'est-ce que j'avais dit. Ya affiche oyo eza o. Po album oyo na tali vraiment na yoki yango. Tokosola jamais masolo ya qu'est-ce que j'avais dit sans kobeta parcours. Faut bato bayeba pe obimela wapi. Bayeba pe parcours na oti. Bon, en tout cas, lokolo insister kaka, lokolo insister kaka na permission ya patron na nga Ferre Gola, moto alongolaka soni, asalaka na ngonga. Et puis ntango akitaka, Mister Lova Lova, c'est-à-dire que parcours na nga vraiment na musique congolaise, nazalaki défenseur ya baqualité. Vieux uti otanga kombo, nazwaki temps ya kovanda na ye. C'est un vieux nalingaki ye mpe trop, vu que yo oyebi kaka mokili, les gens n'aiment pas les gens. Balukaki kaka séparation entre nga na vieux yango, vu que pembeni na gagné na nga mpe rien. Omoni, pembeni na Ferre Gola na gagné déjà mwa bamérite ebele, mpo lelo naza le seul porte parole oyo aleka na batrace urbain, na batrace Africa, grâce à Ferre Gola na clip a danse ya babos. Donc après, donc c'est à dire que ntango nalongwe epa na ye, esengaki fallait basala nga purification sur le plan artistique. Alors mpo basala nga purification sur le plan artistique, faut leka na nzela Jésus, faut leka na nzela Jésus. Yango nalekaki na nzela Jésus et puis Jésus apurifie ngai. Eza lokola deuxième mouvement. Asanctifie ngai na minute oyo. Yango ozomonaka, tout le monde est d'accord, Versailles, le petit Jésus, soda ya Ferre Gola, ya blaki te, envoyé spécial. Ngai nabimaka pamba pamba te. Batrésor Congolo baali, bagarçon plaisir baali, mais ngai na département ya défense, blaki kutu te. Yango nalingi tosola mingi makambo ya qu'est-ce que j'avais dit. C'est bon, merci beaucoup. Dadi Ntsana oyo auti kofete anniversaire na ye, napesi yo joyeux anniversaire, mon pote, double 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 manager ya Vodacom. En plus babi respect efanda. Napesi petite sœur nanga propre, kene kene, petit ke na mwana state ya solo, ve na oyeyo. Bato babi batuna tuna nano Versailles, programme banews ya mouvement eza nini? Programme ya mouvement, mouvement ezotambola ndeni? En tout cas, omoni, masolo alingi tosola yango oyo, oyo bato tu baozela tosola nde yango oyo, baprogramme ya Ferre Gola, baactivité ya Ferre Gola. Donantela mpe azozela grand prêtre ayoka Versailles. Nyonso wana oyo tosolo, mpo na ngai namoni eza façon ya kose détendre. Alors tokoti sikoyo na profondeur ya makambo, c'est-à-dire makambo oyo bato bazela nde yango oyo. Alors Ferre Gola, star oyo azolongola bacollègue netu soni, aose comporter très bien. Disque na biso qu'est-ce que j'avais dit ese ebimaki, rien à dire. Mais nga peut-être nazo regretter makasi par rapport ya patron na nga Ferre Gola, parce que nga nakoleka na télévision beti plan ezoyokana te, alimwe na kati ya terrain, azoyokana te. Possible. Oyebi, oyebi, oyebi soko lofimbo. Soki oyebi ke play eyokana te, nga na regrette. Et puis soki play eyokana te, porte lifele efongwama mpo na ngai. Nayebi te soki naokosa, parce que banzembo nyonso ebimi awa, eya na nzembo moko te esali succès ndeti jugement, parce que jugement eya na kati soko juge tous les chansons. Comme preuve, tomoni yango, bato ebele bakimi rumba cause ya jugement. Talaka degré grandeur ya jugement. Bato ebele wana banani? Obandi aza moto ya polémique, ngai alingaka nde polémique. Bato ebele yango banani? Omoni, eloko ebomaka bino na mouvement ya bino eza complexe. Ah, obiki nalobi. Obike, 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 le seul star congolais oyo azalaka complexe te eya patron na nga. Eza ye, le seul star oyo azalaka complexe eza ye. Est ce que esi omona yakanga photo na Beni Karichi, apublie wana Instagram? Oyo sikoyo olobi yango, eloko olobi wana, elingi oloba ni explique na eloko olobi wana. To akangi photo na beauté chinoise to na Tsunga Ntsana, beauté congolaise, apublie yango. Fait normal. So na tosali tosali émission na publie, elakisaki tozala ye na yo. Sikoyo eloko omoi babia ve na biso es grave aze quoi, respect abi nini, complexe eza nini? Eloko oyo oza kobanga, donc yo eloko oyo, eloko oyo esala eswaka bino ka yango wana. Te, eswaka biso te, parce que Ferre, c'est pas un complexe. Omoni, so oyoki nzembo ya Kimpelekese, c'est-à-dire que Ferre alobi na kati ya nzembo wana, à chaque communauté sa culture. Album, qu'est-ce que ça veut dire, eza combien de titres? Eya na 33 titres. Combien de génériques? Eya na 3 génériques. Neti yo moko Versailles, banzembo nini, banzembo nini oyo esepelisaka yo? Ah, obike nga maso navandi boye, nayoki Rossignol. Ah, Ferre Gola, merci. Wana kati ya staff ya Versailles, en tout cas beau cadre oyo bozomona, bafidèle internaute bana États-Unis, petit nanga kene kene, hein, double manager place azali. Donc beau cadre oyo bomona, bana Ngola, hein, Joceline Teke, Joceline Tulundana, Solange Teke na kati ya Belgique. So bomoni beau cadre oyo eza na kati ya staff ya Versailles, eza nango na Poto te, eza nango na kati ya Dubai te, Sidaf te, eza nango kaka na kati ya Lemba. Eh, c'est bon. Banzembo nini oyo osepeli na oyo? En tout cas, premièrement, nazo regretter makasi na comportement ya patron na ngai. Et puis nga nakozalaka parmi bato bazopuye na mabe te. Omoni, premièrement, Atie biso bafanatike ya bonne musique na difficulté ya choix. Mpo sur les 29 rumba, moto azoyeba ata opona nini, akotika nini, mpo nyonso eza kitoko. Mais par rapport na ngai, banzembo vraiment soki nayoki yango, naomona nie nakomi na paradis. Eza Réalité, eza nzembo mo eza wana, titre nango Réalité. Et puis soki oyoki lisusu Rossignol, ah non, soki oyoki su Coup Circuit, oyoki nzembo Échappé, Mobobe, oyoki nzembo ya Mark House. Mais non, ça dit que baartiste batravaille. Omoni, qu'est ce que j'avais dit? Eza baréalité mo artiste asololaki. Omoni, parce que Ferre na Qu'est ce que j'avais dit, abeti rumba na rumba, ozomona. Est ce que Shikito mpe azalaki na champ na kati ya album wana? En tout cas, laissez les morts enterrer leurs morts. C'est-à-dire? Na osepela te tobeta masolo ya bato bakufa. Tobeta masolo na bango parce que il faisait partie ya orchestre na bino. Laissez les morts enterrer leurs morts. Koexpliquer yango ti. Tobeta masolo ya bato bakufa te parce que biso toa vivant. C'est bon, merci. Bafidèle internaute na biso, boyebake Shikito, nde to bon, Shikito ake pa grand prêtre Mopao Mokonzi Kofi Olomide. Il paraîtrait donc akomobeta bastemai, donc aye na kati ya mouvement wana. Ngai te, nalobi Kiriku alobi ke aye na lipapa ekatana na kati ya epa vie na biso Rambo bien. Lipapa ekatana wana utani direct affaire epa Ferre Gola bien. Lipapa ekatana, stema ezimwa, Mopao Mokonzi apesi ye bastema ye, donc akomi propre. Nayebi te, toza na Versailles awa, nayebi te eloko nini esaliki Shikito alongwa mouvement, akoma kolata kitoko marke wana, mpo kuna akoma ekalakala. Toloba oyo eza émission fait vert, hein? En tout cas, non, sepelama tobeta lisolo ya baéchappé. Garçon mwa bogar, totamboli oye na baémission, fo mona garçon nde azodépense, ozo comprendre. Na osepela tobeta lisolo ya fils matadien, moto avandaka na appartement. Na osepela tobeta lisolo ya Jani Pacha ya baloterie. Obeta lisolo ya Shikito te, ndenge Kiriko alobi ke azalaki epa ya ve na ye Ferre Gola, azalaki kalakala, aye pa ve na ye Rambo na lipapa ekata na Rambo, apesi ye baplan oyo Ferre abetaka, abeta na baclip, abeta na baconcert. Obeta lisolo nango te. Nga navanda chez vieux wana ava bango, et puis respect na mère Aliane. Parce que wana maza mère, un esprit qui mère. En tout cas, encore une fois, merci na mama Liane. Omoni, nga nde na boye, nga navanda na pala ve Rambo. Peut-être bato bakomprena te. Vie wana, nga nayebi ye mingi te, me nayebi ye mwa ndambu, ozo comprendre. Nga navanda wana, na gagné rien, na gagné rien. La mosusu mpona mabe na oyo efandeli mabe. Gagné rien, mais tala nga lelo chez Ferre Gola, ta nde nalati kitoko. Tala nga chez Ferre Gola, ozomona calcio chez Versailles. C'est-à-dire que terrasse oyo nasala wana, baeffort ya Ferre Gola. Tala baavantage, baopportunité oyo nazwi pembe na star. Yango mpe Shikito Alors azozwa na kati ya na mouvement comprendre ke wana, non, quartier napasaki latin. ta na ngai mobimba pembe na vedette, na gagné rien. Mais na osepela tobeta masolo ya bato bakufa te sur le plan artistique. C'est bon, merci. Tokota epai ya président Ferre Gola. Ferre Gola alobi ke ya kosala musique ya bacomplexe te. Nde tokomona ndeko na biso, tosite bakombo na ndenge ya mabe te, po fo topesa bango barespect. Bato bazodéfendre na Ferre na Fally, bamusicien biso nyonso ya Congo bazodéfendre mboka na biso Congo. Ferre Gola alobi ke ya kobeta musique ya bacomplexe te. Nayebi te, musique ya bacomplexe oyo bino bolobaka na mouvement na bino elingaka koloba nini? Donc soki moninga abeti na Arkeli, abeti featuring, musique ya bacomplexe sa yango bino bobengaka complexe? Non, ndeti nga nabenga yango, eza musique ya bacomplexe te. Eza kaka na kati ya recherche, eza échange culturel. Mais cause ya Ferre Gola ezalaka nini? Ya kodéfendre oyo eza culture congolaise purement. Ozomona, pour information, oyebi ke le padre azoprépare eloko moko boye ebimakala mingi te na banorme internationale na musique oyo. Peut-être bato bamonaka no toza incapable obeta yango. Sikoyo mpona Non, parce que Ferre azalaka na mposa adéfendre oyo eza cause, oyo eza culture purement musique congolaise, rumba na rumba. Toboyi te, Versailles. Babeti na bango ti babeti na bango, tozoyokayoka bango. Me ngai nazoregretter makasi ndeti jour wana kende matanga mo boye, nayoki nzembo mwa bakongo ebeti. Omoni Na sikoyo place matanga. olukaka polémique. Nzembo ya bakongo ebeti na matanga, nzembo nini? Ebeti. Sikoyo omoni place yo obangaka bangaka. Sikoyo nzembo nini ebeti? Cité kombo ti. Obike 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 obike, na comprena te. Nabi ah, départ ya baFerre Gola eh. Mais eza Adolphe Muteba. Départ ya baFerre Gola. Mais dans tout ça, eza à cause ya jugement. Ngai na mapesa Ferre faute parce que niveau ya rumba ya jugement, c'est-à-dire que baartiste tout bazalaki incapable ya obeta rumba na banorme wana. Uti oloba awa ke oyo eza Ferre, aza lokola bamusicien oyo te, azala soki abeti featuring, akangi foto na motu moko boye ya mboka mosusu, aweli opublier na nini, na face. Elingi oloba nini? Ke soki star ya monene lokola Fally Ipupa, soki abeti featuring na ndeko na ye mosusu, apublier, donc mabe bino bomonaka yango wana? Mais eza kaka baœuvre bino bozolanda. Mais tokende malembe, malembe, malembe. Est ce que okocitele ngai musicien oyo asalaka, oyo asala baspectacle koleka Michael Jackson? Mpo biso toimitaka biloko eza bien ya vrai. Okocite nga musicien asala baspectacle koleka Michael Jackson? Bon, mission asala baspectacle koleka Michael Jackson, en tout cas jusque là namoni ye nanu te. Mais peut-être motu akoki koassumer baresponsabilité wana eza Ferre Gola. Pourquoi pas soki Fally aki kotutana na bato ya bongo? Omoni, tolingaka nini? Évolution. Évolution ezalaka important. Ntango moto aza koévolue, oza koémerge, olingi obeta biloko, mpo mindele baza na monde ya musique, na monde tout, na côté technique, baza na bapareil, bamachine ya qualité. Donc faut tolanda baexemple na bango mpo toémerge. Mais bino so bomoni nani, Fally aza koévolue na bastar international, bino bozobenga yango complexe. Donc tozocomprendre te elingi oloba nini. Entre ta bino mo mpe bozolanda yango malembe malembe. Liboso bozalaki lolendo, moto orgame te, nozanga nabetaka featuring te, mais lelo bozolanda. Oyebi, bato bacomprena valeur ya Ferre te. Limbisanga na lobelo wana, parce que soki na se rappeler mwa moke, c'est-à-dire que to rebobine mwa moke, tozonga na franc congolais, c'est-à-dire que Ferre Gola azalaki le seul jeune à l'époque là oyo aozaki koyemba devant bagrand star ya mboka na biso nanu Congo. Entre autres. Ozo comprendre? C'est-à-dire que Ferre Gola aza complexe te, aenviaka te. Le contraire, baqualité na ye nde esalaka ke no baninga na ye bazala bacomplexe na ye. Wa baninga na ye neti mpo Fally moto abetaka ye kaka bigogo. Oyebi makambo nga mwana okamwa, parce que jugement Adolphe Mukeba Chilamunda, tala nsima, zonga moto. Obi, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Bafidèle internaute balobi boye, bafidèle internaute balobi boye. Na profite na saluer Beni Carige, masa na ngai ya kati, babi mboka oyo ezali l'ordre du léopard, Bijou Grenadine. Bana States bayebi makambo oyo. Fait vert, émission ya kitoko efanda. Balobi boye, bana international partout dans le monde balobi boye: pourquoi Fally, Ferre Gola rondima Fally Ipupa te? Mpo aza grand na ye na niveau ya international, na musique international aza grand na ye. Pourquoi rondima ye te? Akopesa master na ye chance te ya kondima ye. Pourquoi? Mpo na nini? Oyebi kose tromper. Oh. Et puis peut-être ekozala vie na yo, mais eza vie ya Benji te, eza mpe avis ya Beni te. Masa na nga oti okende vraiment. Donc c'est-à-dire que eza peut-être avis na yo ozomona, parce que wana yo moto olobi. Si nga nalobi yango. Po biso nyonso osala émission boye, bakomelaka biso vert. Eza émission makasi di, faut koaccepte, faut kondima, valide. Jo wana nata sheki jo wana, jo wana, à cause ya jugement a se retrouver na musique. Jo nini? Jo nini? A se retrouver na baœuvre ya bato, mais ake kohonorer motu mosusu. Est ce que oyeba nzembo wana? Oyeba mokolo nango nzembo wana te? Nga na tuni, oyeba mokolo? Loba, oyo eza émission fever, émission ya tembe, loba. En tout cas nazopesa information na bana tu ya monde: nzembo wana, jo wana oyo ainterpréta, auteur compositeur nango ezalaka sœur na nga Mimi Mongo, paix en son âme. Et puis bokulaka mabele Elisa ayemba nzembo na ye, mais manque ya connaissance, ozo interpréter lomo boye, oyebi originalité nango te, oko kohonorer motu mosusu. Eza mabe te ahonoraki papa na nga mabele Elisa, encore paix en son âme, parce que papa nde avalorisaki chanson wana. Mais moto oyo akomposaki yango, sœur na nga Mimi Mongo, paix en son âme, agania nini na makambo oyo? Toa na système ya kelasi, tata te, mwana te, mayele na yo nde eloba. C'est bon, tokomi na temps oyo sikoyo tokende malembe, slowly slowly, oyo balobaka na anglais, slowly by slowly, little by little, ocomprendre? Tokende malembe. Versailles, soki nayoki Papi le Prince aza moto ya rayon oyo, soki Lemba, soki Ngaba, me boza ne rayon moko, district moko, nasir oyebi ye. Pourquoi soki Papi le Prince azotanga bagreco ya baporte parole, asitaka nano, asita nkombo na yo te? Basitaka bambonzo, bamosaka, basankara dekuta, me yo bayebi yo te mpo bagrand na yo. Nayebi te, osololaka na bango vrai te, be ndenge nini? Oyebi, esengaki kaka na baye mwa mai mpo question na yo esenga motema moto. Omoni nga na parcours na nga, premièrement nabeta mbala na orchestre monene. Nga nautama chez biso, diplômé d'état na électricité. Peut-être manque ya bapossibilité mosusu, na se retrouver na domaine oyo parce que nabotama deya na l'art de parler. Ozomona, c'est-à-dire que na banda mbala na orchestre monene. Bareconnaîtraka yo nde te na monde ya bagreco. Te, mais c'est-à-dire que ça n'a rien à voir. So obeta orchestre monene, faye bayeba yo. Sikoyo bango bayeba yo te, baosite yo te, ngolo balobaka vrai te, obe ndeni? Obike na bango nyonso nde bazalaka wana na ndenge ya mabe te. Na bango nyonso nde bazalaka wana, bayebi qui est Versailles. Bayebi yo te, fongwama. Appelé chez Père wana le petit Sarkozy, purifié, sanctifié chez Jésus de Nias, le petit Jésus. Bayebi qui est Versailles. Ngai na mikumisaka te, mais peut-être richesse na qualité nazalaka nango parce que naza esclave à travail, c'est-à-dire que nalingaka nde mosala. Eya na nga Roger Ngandu tia ndima ngai, alobaki non, pecho oyo ayebi makambo oyo, eza blague te. Et puis ve na nga Diable de Tasmanie wa barik wa bakonzi, moto ainspira nga, moto apesa ngai makambo oyo, napesi ye mbote esika ali. Omoni, bato totangi wana bayebi greco te. Bango tu bayebi greco te, mais baomata baavion pendant ke yo ata bwatu omata te. Bayebi greco te, basala greco mo boye ya balabala. Alors nga nasala greco antique. Nga nasala greco antique. Lelango buku wapi di? Nga nakoya na diplôme d'état na nga. Oza comprendre? Te, ya ntiki nanu nasuka na kaka wana parce que possibilité alaki te na se retrouver na domaine oyo. Ça va, c'est bon, merci, bah, fidèle internaute, nous sommes chuté vers la fin émission na biso. En tout cas, les émissions elengi. Abonnez-vous, abonnez-vous na Congo Check, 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 Check TV. En tout cas, il y a site moko makasi ya kitoko, hein? Babi abetaka tolo te, mais oyo eza Bijou Grenadine, hein? Autrement dit l'ordre national dit léopard Ibenge Kotie apesi mon boss à moi, Sibu Mutombo, respect, respect. Napesi master na ngai na nsima caméra, miti miti miti, balobi donc mosala nde mosala. Est ce que oza na badédicace okopesa pa bato na yo? Bon, en tout cas, mpona avant napesa no badédicace, na chite moke vraiment na programme orchestre. Vite vite. Parce que yango nde eza l'essentiel. Le 11 novembre, Ferre Gola, moto azolongola culture congolaise soni, aza invité na association ya babanke na niveau ya Abidjan. Donc le 11 novembre toza na niveau ya Abidjan. Et puis à part wana, baproduction eza vraiment ebele. Et puis jusque là, le seul star oyo amatisi bana bato avion, tozaka Ferre Gola. Mais tozo répéter chaque mardi, vendredi na inde 3. Disque na biso, qu'est-ce que j'avais dit, esa mosala nango, commentaire eza te. Wana eza punition Ferre apesi ngai, koloba rien, baqualité na ngai nde défendre au petit Jésus. Donc quant à moi, vraiment nazo remercier bato bayedaka nga avec amour, avec sincérité. Donc napesi na mbota trop na ve na nga Bols Shikito Itomina na kati ya Lwanda, akaba 100 $ na valeur ya 100 francs, blaki te. Omoni moto natangi nkombo na ye na opesa numéro na ye, bwakaka ye, kosenge te, yalingaka basenge te, mais ocomprendre, Bols Chikito Itomina. Et puis napesi mbote na les presse de la primature congolaise, Berthe Chibala, c'est-à-dire que, et puis nakobosana lisusu te kozonga mwa moke na Blanchard Chibala, Donald Trump, et puis Jaurès Chibala, Kenovi Chibala. Omoni, lelo naa mpe fier parce que Moko na biso ya ba relation na sala na vie, papa na bango komi le premier ministre. C'est-à-dire wana ma ba master na nga, napesi bango mbote pour na ba intérêt quelconque te, rien que pour l'amour. Et puis na obosa na kopesa Beni Karichi mbote te. Et puis Beni Molotov, Nathan Chege, beauté congolaise, et puis Jean-Luc, Ah, ok, ok, ok. donc beauté chinoise. Ouais, merci, Donc, rien à merci, commenter, merci quoi. beaucoup Versailles. En tout cas, eza baza ba jeune ya ko féliciter au mona jeune azo défendre mouvement na ye, azo défendre musala na ye. En tout cas, kitoko bo cadre bomoni, eza staff na ye. En tout cas, eza le moko à féliciter, ba jeune moko ya ko féliciter. En tout cas, topesi yo ba merci beaucoup ndenge oyambi biso malamu, oyambi biso kitoko. Napesi ba big dédicace na ngai epai ya Kene, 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 mwana States ya solo, petite sœur propre kena na kati ya States. Napesi double, double, double manager mon pote na kati ya Vodacom, babi ya yo yango oyo, babi la moninga star aza star. Napesi ya Lili Mavinga, mwana poto ya solo. Nabosani te ya Diane, la perle rare cosmétique ya Tembe. Tobona biso ba grand prêtre ya Bolole, tobona biso. Yango bofingaka ngai. Babi toujours Congo check, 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 check TV. Hein? Babi respect, bo s'abonner. Oh, ça bijou grenadine, autrement dit l'ordre, l'ordre dit léopard, boye belé. En tout cas, boye belé. Tokomi na suka ya émission na biso. Obosani nani? Obi question na pesi muto mbote te porte lifele efongama mpo na ngai. Na pesi mbote na patron na nga Ferre Gola, Mister Lova Lova. Muto alongolaka Sony, les padres. I love you patron, je t'aime. Bisous. Napesi sœur na ngai Solange Teke à partir ya Belgique, ya Jocelyn Toulon à partir ya France, napesi ba big dédicace. En tout cas, ils petit frère na bino boulot qui toque, ba bi respect. Ngai oyo, donc nazongeli terrain, ba bi pression tiengo kudi bene, donc émission fait vert yango donc to tamango ba bi slowly by slowly. En tout cas, tokomi na suka émission na biso. On se retrouve dans les numéros prochains. Bye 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 Benny. Courage. Respect. Boki na moko ezali.